Omoni initiative nga nazwaki, personne vivant avec handicap aza sa sport. Moi, na nga nakanisaki gouvernement kosoutenir ngai. Mpe soki asoutenir nga mpenza makasi, nakolokota bahandicapé nyonso bazotambolaka na babale, parce que bazosala honte à personne vivant avec handicap. Handicapé, qu'est-ce que tokoloba? Handicapé eza nini? Moi, défaillance moko la personne en situation handicap aza na yango, aza handicapé na mwa eloko moko boye. Yango nomoni biso tozalaka na mwa slogan moko tolansaka: toute personne aza handicapé. Ngai nazali entraîneur ya équipe ya basket ya fauteuil awa na Kinshasa, mais naentraînaka bahandicapé na basket ya fauteuil, na athlétisme. Navandaki, nakotoyaki Rio, namoni la personne na situation handicap ndenge baza kolengela ye par rapport ya awa elekelanga. Tila tozongaki, jour moko namekaki koluka nakutana ta na mwa mokonzi moko, surtout ministre affaires sociales. Nameka nakutana na ye, nameka korelater ce que nga na vivaki na Rio. Ezali toujours difficile kapi, que ça soit nous bamisusu, biso tozotambola na bachaise roulante, que ça soit aveugle, que ça soit baba, même, tu sais, même les albinos baza bahandicapé. Handicap na mpo na bango, donc ezali handicap mobimba. Donc mwa différence moko eza na motu, yango wana tozobengaka personne en situation handicap. Na ngai nazomona, donc nakoyokisa même bakonzi ya mboka na biso mwa soni na baaide oyo ya bino ekoya. Soki ekoya, soki eye mpe, tokomona. Donc bango bata babi: oh, pourquoi ekomi na niveau wana? Nauti koloba ke tobeti déjà Coupe du Congo, naza batrophée eza na ndako. Même très prochainement, ndeko na ngai ya koya, nakolese batrophée nazwa na Coupe du Congo, eza na ndako wana, nakolakisa ye. Ekoki kobetama même awa. Nazo remercier mingi, malgré tout tomona te no mpe tosololi te, mais mama, mama Sylvie Mot, nazosenga merci mingi. Bandeko na émission na biso ya Mama Sylvie Mbon TV, mbote place bozali, mpo na Europe, na Asie, na Amérique, hein? Mama Sylvie Mbon TV abe soutenir papa Abeka, donc baza toujours ensemble wana mpona kosala makambo etali bongo association bahandicapé na Paris, na Kinto, wapi na monde mobimba wana. Mbote neti tosala émission oyo. Émission oyo eza très particulièrement bino nyonso oyo bolandaka mingi, bolanga mpe mingi Mama Sylvie Mon TV, hein? Bolandaka yango, bosabonner massivement. On parle de tout ici, on parle particulièrement aussi de vie de nos frères handicapés oyo baza mingi méprisé, négligé na kati ya société. Alors émission oyo todédier yango mpe ya bango nyonso, tout baplace bazali, na Poto, na Afrique, na Asie, partout bazali. Bonne émission mpona bino. Alors lelo tomemi mpe ndeko na biso moko oyo mingi bayebi, misusu mpe bayebi mpe te. Tokomona ye awa, ingénieur Bieka akofungola caméra na ye, tokomona ye. Bonjour papa. Bonjour. Papa, kombo nani? Bamosusu bayebi te ata kombo. Bon, ngai kombo na ngai Weshanga Claude, na vendu plus précisément na commune ya Kalamu, na Matonge, na Kinshasa bien sûr. Donc navandi wana. Ok, merci. Papa, na vie osalaka nini? Bon, na vie mpenza, métier nga nayekolaki ezali électricité. Nasalaka électricité, mais vu ka bacondition oyo oyebi kaka na mboka na biso ndenge ezali, handicapé azala toujours négligé. Naza na bapapier na yango, natangela yango, mais mosala mpenza comme tel ezwama te. Mais nakobricoler comme tel, nasalaka kaka ndenge wana. Mwa moto abengi nga na dépanner boye, mwa moto abengi nga na réparer réchaud, babiloko mwa nasalaka bongo. Donc nazali mpenza na métier ya électroménagère, donc naréparaka bacuisinière, banini, misala mpenza nga nayekola mpenza yango wana. Alors, awa toza particulièrement na Kinshasa, on voit trop que les handicapés sont trop négligés. Mais toyebi te, votre façon de vivre, est-ce que vous êtes tous considéré dans la société? Merci beaucoup mpona motuna wana. Na korépondre boye: na société toza mpenza négligé, handicapé surtout awa, en particulier na Kinshasa et puis na RDC en général, aza mpenza négligé. Baconsidéraka ye te, aza na badifficulté moko. Soki otala mpenza, yo moko kondima yango te. Nakokende oka na exemple moko kaka nakopesa awa. Zo exemple neti ya babus oyo babimisi ya batranscola. Accès mpenza eza difficile mpona personne na situation handicap akota na biso wana, eza difficile. Ba la plupart bandako aza kotonga, baministre bazovanda kuna, accessible ya handicapé mpona koma kuna eza difficile. Donc pour vous dire justement, baexemple mibale napesi wana ezali mpenza palpable, ezomonana mpenza. Yango wana nalobi ke eza mpenza handicapé aza négligé, aza na difficulté makasi. Alors bana poto mpe bayeba, à part métier osala, otanga classe nini, osalaka na vie? Bon, à part métier wana, na se retrouvaki na milieu moko ya baactivité sportive. Yango nde na se donna mpenza, na mipesa na yango, et plus précisément ya basket à fauteuil, hein, ya basket à fauteuil. Nazali awa entraîneur na niveau ya Kinshasa, parce que basket à fauteuil ezodéveloppe moke moke na RDC. Actuellement tozali na 5 provinces bazopratike yango. Dernièrement kutu outa obeta Coupe du Congo. Ngai nazali entraîneur ya équipe ya basket ya fauteuil awa na Kinshasa, mais naentraînaka bahandicapé na basket ya fauteuil, na athlétisme sur fauteuil toujours, na badminton, na lancement ya poids na ya javelot. Nazali mpe na mwa domaine sportif, na mipesi mpenza mwa makasi. Dernièrement kutu tobeta Coupe du Congo avec les cinq provinces là, la ville ya Kinshasa ebimaki championne. Donc nasidona mpenza nde, mais actuellement nazali comme sélectionné national en ce qui concerne basket ya fauteuil na niveau ya RDC. Vraiment, tozolanda makasi ke pour ke papa biso ayebi mosala mingi. Mais papa, bato bakomprenaka te. Beaucoup de gens se posent la question: pourquoi les handicapés sont toujours négligés dans la société? Pourquoi vous êtes toujours méprisés dans la société? Pourquoi vous êtes toujours rejetés loin des autres personnes dans la société? Ezalaka compte nani bosantisaka vous êtes différent na bango to ndenge nini? Bon, c'est un peu difficile même ngai na kokaka korépondre question na te, parce que sans vous mentir, na milieu cas sportif nabimaki, tokendeki na Jeux ya Rio, na Jeux ya Rio nakende mpenza na Brésil. Na Jeux ya Rio toparticipaki na athlétisme, nga moto accompagnaki baathlète wana. Malgré tout, pour la première fois on n'a pas fait mpenza tomimonisaki mpenza makasi te. Donc tozwaki eloko moko te, tozongaki. Navandaki, nakotoyaki Rio, namoni la personne na situation handicap ndenge baza kolengela ye par rapport ya awa, elekelanga awa mpenza. Donc eloko moko te. Donc handicapé aza kosouffrir. Donc il y a de bus uniquement, moyen de transport ezalaka uniquement pour des personnes handicapées. Donc na arrêt, soki biso wana ekomi, eza de rampe kiti ememi ye, ekoti ye na kati, ekangi ake. Donc ozomona handicapé azosanti mpenza, donc aza mpenza soutenu dans la société. Mais awa, franchement, nakomprenaka yango te et puis nayeba yango te. J'ai essayé d'examiner makambo wana, natalaki yango, ezalaki un peu difficile. Tila tozongaki, jour moko namekaki koluka nakutana ta na mwa mokonzi moko, surtout ministre affaires sociales, nameka nakutana na ye, nameka korelate ce que nga na vivaki na Rio. Ezali toujours difficile. Tala kaka, handicapé négligé, bazolinga koyamba ngai te. Donc natikala jamais kokutana na ministre wana mpo tosolola ce qui concerne basituation ya bahandicapé. Donc eza mpenza très très difficile, eza mpenza eloko moko, je ne sais pas, peut-être na mikolo ekoya, peut-être elenge biso tokozala te, makambo ekochange. Mais actuellement eza difficile, très très difficile. Mais na gouvernement ya président Fatshi, tout le monde a le ministère vivre avec handicap. Oh maman, je pense que j'oublie encore le nom. Maman a soutenir aussi maman Irène, oui, maman Irène, a ministre ya vivre avec handicap. Alors avec lui, je pense bien que maman là, tout le même chose, rien ne change. Ah, mais actuellement nano échange te, tozaka toujours. Mais ngai nakopesa ye temps, peut-être na mikolo ekoya. Yango moi nalobi ke peut-être na mikolo oya biso tokozala te, peut-être les choses vont changer. Mais actuellement tozogarde kaka rythme wana, rythme yango eza nango kaka. Bon, nalukaki mpe jusqu'à présent, bon, nayebi te soki akoyamba ngai dès que tokozongela baactivité na biso, parce que biso tozo reprendre baactivité na biso ya baentraînement, parce que toza na match moko tokobeta na barwandais, eza na Goma, nazokonte yango. Donc nasengaki audience, nakutana na Irène, soki akofacilité biso mwa bamakambo mosusu ya mike mike ezozanga na biso mpona to atteindre Goma. Yango wana nalobaki so nakutani na ye nde makasi moment na koprofite mpe na balance makambo nyonso to nde nazovivre bapersonne na vivre avec handicap. Tozo reprendre baactivité na biso sportif, je crois bien à partir ya ba le 20 août. Alors, il y a aussi complication, ça va être mis moto. Comparaison, est-ce que un sourd-muet, un baba, a pu vivre avec handicap? Est-ce que un aveugle a pu vivre avec handicap? Ou bien, ça bino moko d'autant ma chaise que vous avez vivre avec handicap? Place un peu compliqué, moi, population, moi, qui sikana. C'est quoi limbo, moi, madame? Te. Sourd-muet aza handicapé, aveugle aza handicapé. Donc handicapé, qu'est-ce que tokoki loba? Handicapé eza nini? Mwa défaillance moko la personne en situation handicap aza na yango, aza handicapé na mwa eloko moko boye. Yango nomoni biso tozalaka na mwa slogan moko tolansaka: toute personne aza handicapé, parce que toyebi te, même soit disons tobenga valide, azotambola, akozala azwi mpe likama, akomi handicapé. Yango toloba toute personne aza handicapé, mais bamisusu nano babombi yango. Si arrivé ke ayaka kokota, kointégrer na milieu na biso handicapé, que ça soit nous bamisusu, biso tozotambola na bachaise roulante, que ça soit aveugle, que ça soit baba, même, tu sais, même les albinos baza bahandicapé. Handicap na mpo na bango, donc ezali handicap mobimba. Donc mwa défense moko eza na motu, yango wana tozobengaka personne en situation handicap. Mais question mosusu, awa ya Kinshasa particulièrement, surtout komi ba 18 h 17, je pense peut-être mpo remarquer yango déjà na babar wana, bandeko bazotambola, bazosengaseka. Est ce que on savait bien avant que bahandicapé tout bazalaki na place bando ovanda, basoutenir bango? Mais actuellement tomoki bango tomi libanda avec de kosenga mbongo na baboulevard, basuki kokende babar. Alors tout ça, c'est pourquoi? Mon frère, merci beaucoup pour cette question. Lelo na ngai naloba no ya suka yango wana, mais lokolo précédé nga boye, nasepeli trop. Omoni initiative nga nazwaki, personne vivant avec handicap aza sa sport. Moi na ngai nakanisaki gouvernement kosoutenir ngai, parce soki asoutenir nga mpenza makasi, nakolokota bahandicapé nyonso bazotambolaka na babale, parce que bazosala honte à personne vivant avec handicap. Il y a des centres appropriés pour apprendre un métier et puis s'épanouir dans la vie. C'est ce centre là oyo nga nalekaki, oyo nayebi soki nazali électricien, hein, plus précisément électroménagère. Bakosala eloko wana, bakosurvivre bien na société. Nga nazwi initiative wana kosala sport ya bapersone en situation handicap. Nakanisi gouvernement akoaccompagne ngai, parce que nakolokota bato wana nyonso. L'essentiel ezali ke gouvernement aide nga, ne fût-ce que na mwa moke, kopesa bango batransport, batrain de lieu ya entraînement. Tosala nini wana, elingi ozala eloko moko ya bien. Nakolokota bango nyonso tu, mais baaider ngai. Ezali parmi bamakambo ozoyoka nde nalobi ke soki nakutani na ministre ya bapersone en situation handicap, mama Irene, so nakutani, nakoparler makambo wana. So basali yango, parce que handicapé, nameka kosala mwa analyse wana, handicapé aza motu moko alingi mwa facilité, alingi eloko oyo akozwa na pasi te, mwa difficulté atravailler après azwa, aza yango te. Mais soki ministre aide ngai eke nazwi mwa eloko wana, nayebi ke après séance d'entraînement napesi mwa transport na ye, après séance d'entraînement napesi mwa kokamela, ekozala très très bien. Na kolokota bango nyonso, tokomona bahandicapé bakozala mpenza na balabala te, na basala vie ya mendicité wana, bakosala yango te. Alors même la société mpe esi toyebikaka bato normal babalaka balaka. Est ce que papa entraîneur mpe aza na libo, aza na famille, aza na mwasi, aza na bana? Ouais, merci beaucoup. Nazali na mwasi na quatre enfants. Mwasi nanga, kombo na ye Kifika Marie, ye mpe azala personne na situation handicap. Eza mwa histoire mwa molai, so na bina relateur, parce que mwana liboso tobotaki ye na fille moko azalaki valide. Bon, eza mwa histoire mwa molai. Baparent na ye basepelaki te, babi mwana bango akobala handicapé te. Yango wana nalobaki jamais, plus jamais nakobala esu valide, il faut na trouver moninga nango aza handicapé lokola ngai, po lobi baparent na ye bacritiquer nga te. Eza mwa histoire mwa molai, so na relateur, omona mpenza somo trop. Donc ma yango namona afai na mwasi nanga handicapé, toboti bana misato, bakomi 4, naza 4 enfants. Merci. Bandeko ya poto, pendant le monde entier, tozoyoka, toza na papa awa abeta so histoire vivre avec handicap awa ya Kinshasa, c'est très difficile. Bino toza na poto, na Amérique, il y a autant de personnes bakosaka bino na na fondation bahandicapé, mais ye moko aza handicapé te, na na soutien bahandicapé, mais ye moko aza handicapé te. Bokopesa badon, bokopesa bambongo wana kini awa, asomba bafrère ne mosusu, asomba ne mosusu. Awa tomoni papa ye moko aza awa, aza handicapé, tomoni personnellement, il a de bonnes idées aussi, de bonnes initiatives aussi, de bons projets aussi po aza mpona bahandicapé. Est ce que yo oza ya poto kuna, yo ya na Amérique, yo na États-Unis, yo ya wapi, na Europe, bosoutenir papa? Aza mpe na équipe obimba oyo babeta basket ya fauteuil. Je pense ton yango mpe na ba RTNC. Moi-même déjà, j'ai vécu ça déjà deux fois na RTNC, nanda mpe déjà. Alors yo oza na poto, bati okosa bino ke nga aza handicapé, nga aza handicapé, bopesa biloko, opesa biloko aye na Kinshasa awa, ye patron, ye boss. Papa oyo aza awa. Vivre avec handicapé, il a des bons projets aussi. Aza musika te, aza matonge place ba poto so boyebi. Ma poto moko tako bakayi matonge te. Précisément ma simanimba sur couloir madiako ko non loin ya ya kanda kanda papa wemba. Donc moi moi le cas vraiment. Alors biso toza kuna to soutenir papa, to soutenir association na bango. Je vous dis ba handicapé vivre difficilement awa mboka na biso. So tambo ta ba 18 19 mois ba senga c'est le vendredi kutu. Ba tambo ba tous les maisons oyo ba ba maison bazalaka ba senga senga mbongo. Alors yo toza yo za motema ko sunga ba handicapé. C'est quelque chose, c'est quelque chose. Bo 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 sunga ba vraiment. Alors papa, t'es micro ingénieur Belon Kolama, ni ko pa bata poto nyonso ou balanda pour minute. Bon. Bandeko na biso, bandeko na biso nyonso baza na poto. Franchement, nasepeli mingi. Lokola émission ndenge ezali koleka. Donc je crois bien moto azali kosala makambo na kopesa même email na ngai, donc ekozala bien mpo tozala mpenza en contact mpona toyeba ndenge, parce que ndenge ndeko auti koloba wana, bamakambo kosala eza ebele pour aider mpenza la personne en situation de handicap dans ces pays. Ezali ebele, naza na baidées ebele, mais ezovanda na ngai moko, ezopolelaka ngai moko, parce que moto oyo akoluka aepole yango mpona to évolue yango d'une façon mpenza convenable azali te. Soki mpenza ndenge tozosepela, nasepeli mingi na ndeko ndenge abengisi ngai ya nde tozosolola na ye, napesi mpenza merci mingi. Soki bokozwa eloko wana, bomeka nanu koepole ngai. Je crois bien na ngai nazomona, donc nakoyokisa même bakonzi ya mboka na biso mwa soni na baaide oyo ya bino ekoya. Soki ekoya, soki eye mpe, tokomona. Donc bango bata babi, oh, pourquoi ekomi na niveau wana? Nauti koloba ke tobeti déjà Coupe du Congo, naza batrophée eza na ndako. Même très prochainement, ndeko na ngai akoya, nakolese batrophée na zwa na Coupe du Congo, eza na ndako wana. Nakolakisa ye, nakolakisa mwasi na ngai, nakolakisa ye bana na ngai, donc mpo nakolakisa bino ke nazali motu. Mais un jour nakoinvite même ndeko aya place oyo nazopesa séance d'entraînement na bandeko na ngai bahandicapé. Bokomona ndenge ezalaka na ndenge evolora na babiloko nyonso tozozanga, parce que tozodébrouiller par un moyen de bord, donc difficilement, mais tozotia na eliki ke un jour ekosimba mpe tomarche très très bien. Nazosenga bino merci mingi. Un jour ekosimba eke très très bien. Mama Sylvie Mode, il oza na poto, omoni bahandicapé mingi bayokela yango soni. Aza handicapé, azoyoka soni, aza honte. Exemple, mama Sylvie Mode ayokela yango soni te. Aza mama moko asoutenir bahandicapé nyonso oyo ya Kinshasa. Mama, Nzambe apambola yo kosunga bahandicapé baza lokola yo. Papa oyo aza awa, ale pa mama Sylvie Mode yo, mais contact nde okozwa yango, akopesa na suka awa, ozwa contact na ye. Mama Sylvie Mode okela yango soni te, aza poto lelo, aza poto. O bahandicapé bavoyageaka te. Mama Sylvie Mode aza poto lelo, asungi bahandicapé baza awa. Bino mpe boza kote mosusu mpe boza contact mama Sylvie Mode, bosunga bahandicapé oyo baza badifficulté. Mama, Nzambe apambola yo. Association nyonso boza na poto kuna, bota basoso ya Kisasa mingi bakosaka bino. Mama abengi yo, aza handicapé, abengi yo boye boye, bopesi biloko boye, adétourne biloko. Mais papa ye moko aza awa, ye oyo ayebisi bino, apesi bino. Mama Sylvie Mode, mama ya bolingo, mama motema pembe, mama ya bolingo, mama motema monene. Mama, toyebi yo ke oza, toboki kokumisa ndenge bato mosusu bakumisaka wana. Toyebi ke Nzambe me ye moko akopambola oyo kosala bahandicapé nyonso. Toka yo moko oyebi souffrance ya bahandicapé oyo nazoka lokolo te, soki pota, so azwi pota mpe te, oyeba souffrance nango mpe te. Yo moto ozoka, oyebi souffrance nango. Ndeko na bino mosusu aza awa, mama Sylvie Mode apesi yo kaka nde merci d'avance déjà, po yebi ke osala quelque chose. So merci d'avance, yebi ke osala quelque chose, bosuteni bango. Misusu mpe oza kote mpona poto kuna, esala bango na Kisasa déjà de trouver solution. Donc so badikapa Kisasa azali, aza mosika te, mama na Matonge kaka, Matonge oyebi centre ville, amosika te, Matonge. Contact na ye akopesa. Donc papa, so contact no mpe kopesa, peut-être baki mpe kobenga yo. Bon, actuellement nano boîte email nanga eza un peu bloqué, mais nakopesaka numéro ya téléphone. Soki balingi batrouve ngai, nazali na plus 243 89 80 60 469. Na répétant lisusu, plus 243 89 80 60 469. Merci mingi na ndeko na nga azwi temps ya koya tosolola na ye. E mama Sylvie Mo, ndenge nayoki wana, na tondi oyo botondi mama, nayebi ke Nzambe akosala, et puis Nzambe akopesa yo ebele ya koleka. Soki osali na franchement, yo moko komona soki ekosalema mpenza na ndenge oyo biso tozokanisela, okoyoka eko ekobetama même awa. Nazo remercie mingi malgré tout. Non, tomonani te, non mpe tosololi te, mais mama, mama Sylvie Mode, nazosenga merci mingi. Alors bandeko balandi mission ya biso, Sylvie Mode TV, bosabone massivement. Awa bozwa baactualité nyonso, baactualité politique. Eh, tu vois, même la politique, pour voir une personne sa vivre avec un handicap sa politique, c'est trop difficile. Alors que soni, il a honte de s'approcher des autres personnes. Alors que c'est normal, vous êtes humain, tu vois, ne peut maman comme ça. Juste que façon de vivre c'est différent. Alors, tosunga bandeko oyo nyonso na émission oyo oza handicapé, okela yango soni, koyoka yango soni te. Sa mosala, tika kosenga na balabala, tika kozala méprisé, tika kozala kozwa honte moko boye devant autre personne, complexe moko boye, naza ko aye te ya likinga. Non, toza ndenge moko biso nyonso. Yo moto oza chaise roulante, yo moto oza sumiwe, yo moto oza albinos, oza ndenge moko nanga, toza mpe moko ya Nzambe to apesi biso. Alors bozala encourage toujours, bosala mosala, Nzambe akosunga bino. Mama Sylvie, mbote mingi, mbote mingi, association nyonso handicapé vraiment na poto kuna, mbote. Bémission continue, mama, bémission eza, tocontinue, toke ti sur les champs, place basalaka baactivité na bango ya volley. Toke partout oyo bosenga biso po tali bassociation handicapé, partout, bacentre, tout, totambola, todécouvrir bino comment les handicapés vivent ici au Congo. Alors pour une bémission boye kaka, nulle part ailleurs, chez Sylvie Mon TV, dans la diva, hein, notre mère, la Queen Mother, hein, la Queen Mother, c'est seulement ici, ton monsieur. Alors, mbote mingi vraiment, tout s'abonner massivement na chaîne oyo, tout ça massivement, tout ça, madame. Alors, monsieur, son mbote, bye, prochain numéro.